kilo ya vya moto. Nani azara metre oye kola kisa molai ya molimo moto ye ye. Nani ako kikoti mola libulu mola ibo ayeba mozindo. Ya molimo moto obele yeswe. Université oyo ezana mate ya kokamba bi ya molimo moto. Wapi pale ba oyo koki kosiege pona kovote balwa ya molimo moto. Wapi kuvewe ba oyo ezana ba ministre ya kokamba bi ya molimo moto. Wapi mboka oyo ezana watorene ya kokamba bi ya molimo moto. Bobele yeswe. Na site internet ya ko permettre biso to naviguer kuto iba vie spirituelle ya moto. Moso zangomola ye moto likolo likolo lokola mota masumwe. Iwala nzamba zangolinga o. Moso zangomola ya ko tambola na lagome lamba e pasuka. Neko kimba mini fre monene o. Ecclesia va ko kwa suka mboka yema mbila mbepe sama na kati Ecclesia wo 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 wo. Na kota mbola na utoli kolo, na kobeta tolo.